Nazaina Kishasa, alina komi ala nani na poto. Nazaina Kishasa leto komi ala poto. Eba mama nanga an Allemagne. Ale siko yo ye azaki na mobali na ye komo na ye papa prénom Jean Landukanza biso to fana na Allemagne to fana na Reims pour na Thomas Platz donc biso to kayak yo fana ngai mama na papa mobali na mama nga nana leki na nga mwasi siko yo nga na zana Kishasa to na ye awa nazaki na pe vierge ne ba makama mibali te ale siko yo après quelques semaines to jeune hôpital ba maman abotanga alinga ki contrôler nga ayeba soki na za vierge ou soki na la beba ale toke na hôpital ba ki contrôler nga ay na za ki vierge ne ba pe makama mibali te ale siko yo après quelques mois na za ki na novembre décembre janvier février mars avril ale siko maman oyo abotinga azu musala abanzo ki musala siko yo mobile ne abano sira na kasa ndao siko yo nana na pena ngama ki potika pena kasa ndao na tekina ngama mwasi siko yo ezem ko mo bona pena ngana chambre na nga na bano sa makam na nga ya class ale siko yo mobile mama aye na kasa chambre na nga aye ko kote na nga aye ko ye misanga ke pona nini nga na za vierge na nabi mikama mibali teto nga na zaina Kishasa babande ko betela makamu kianga na nazaki na mibali bele na zaki nduma na bando sasa makambo ale siko ye papa ngoye pa bueno a ebisinga ke ndenge na za vierge boye il faut ye moko a devenir nga mukola ko loba vérité akosini sanga Kishasa ou bien mukolo na ko bimsa vérité ou bien mukolo mabe ekoyela ye akosala nga mabe ale siko yo mukola mope a devenir nga na bi même ki la n'aurait pas si ale siko yo e komera ko kende bon ko kende bon ha osala nga sex osala nga sex ale nana ya ko do ko ale soki mama ke musala lo lokwana bando sala 3 fois hier on ya asena nga sex alors quoi lundi mercredi na vendredi 3 fois par semaine osala nga bongo ale siko a bandia ko sala ko sala nga bongo siko na na ba ko na ye papa pona nini o sala makambo et puis a bandia ko ye bisanga ke etali o te na ko sala makambo na so la lingi o zo no pe mo na ngati atende ki ko de biso ko e ko sala mo ko monte a bandia ko sala ko te ke o na na zo be biso te no pe sendo ki tu sante o na no be biso te no sala ndo ko tu bien ale siko yo a bandera ko sala nga bongo ko sala nga bongo ko sala nga bongo si ezaki mardi ya le 26 novembre a yebise nga ke to robima no ke classe te a obenga ne kona biso a okosa ke na za malade no ke de classe te ale to ke ipe na nini na kil na vila munene ke ke kuna na kil na ke nene na ke me classe te ne classe ya benga ne kona se ko si kana malade ale to ke kuna na vila munene ale après toke wotambo toke wotambo la ale toke na magasin mo bete ka max asomeli nga robe mo bo ezaki suki 17-0 ale et puis to somi na ndambo akiti sina kota station pe sibate ka ba essence ale na somi na ndako ale ye akei na eso koti mo bo na koti na ndoto na koti na ndako na mona pe mutu mo peta zaina na ndako ale to na koti na ndako kuna na lami na mape fofu na lingina na lia biloko na ngamo et puis mama ye akoti na kasa ndako asileka ye ku makasi akoti na kasa ndako na ye mama pe papa pe azaki pe azaki ye ye pazaki pe na kasa ndako ale mama akona sana ye Josiane o uti wapi ozaki wapi ozaki na ekole na kinene ko na bino kuna na kiutu na sogo yo ozaki na ekole ale et puis na kosi mama ke na kosi yake na kena ke pa kamarade na nga mwasi na kena ya kozwa mbongo na pesa kiye ale na kosi mama atuni pe siko mobali na yeke preno yo ozaki wapi okendaki wapi ale siko yo ye pe awangani ke azaki epa mobali na ye ale apres mama bengi polise ayebisi polise yeke makambo nyonso eleki ale ntango ayebisi polise ebongo ale et puis mama oyo abotanga
alinga ki lisusu aye basuki naza vierge ou basuki naza vierge te popo baba ke neda ko kontrolenga alisiko ayina so ke suba kontrolenga pone basuki naza vierge ou basuki naza vierge te alitoke kuna na hopital na kosi pe susu docteur popo na docteur amosa tene kinga suki dana sala da sex suki dana ne bi dama kama mwambia mibali alina kosi docteur ke na naza ki na mobile na naza naza na kompe na nga da to sene dama kama nyoso to sene danios alina kosi docteur ale na soli susu na mama na kosi susu mama baba police pe baba tudi nga pe ba question soso ki na wa divergence na soki na wa zabwe ale na kosi pe susu police ale et puis pe eleki na ngope makampe sile na ngo eleki na ngope ale mercredi le 26 novembre 2019 na kene kona biso tukenda kena na mape na kona sana ape makamunya so bien tukene kona biso maman ya botanga mami rey ye azaki na termina madame atangi sama ale siko yo tangu mama aye na mape na kena ye pe nani likola secrétaire na bureau na madame na biso azala ki na papa pe azala ki pa prono na le na nga liza mwasi ale mama aye bisi madame na biso ke azala na besoin sola na nga et puis to kena na nini na salmo boye to fai na mama ala ki singa po na robo yo to sume na kil ye papa Bruno a ye bisenga ke na bomba ngo so so to kina katsanda kuna bomba ko bana so ki mama